Voilà, bon maman, manio ko nanga yangwana, na ina chango na moto. Na tie bouillon nanga. Oh, c'est un dembi. Ah voilà. Bah saison makaka. So maman ke manio ko. Na tie mai. Na to ki sa emokie. Na ina ina moto. Wo. Manioko na biso ya ngwana, nous avons kotokisa. Tokolanda be étape nyoso. Bisou. Bana mère, manioko na ngai yo na tokisa e déjà. Pièce contre pièce lelo. Manioko na biso ya ngoyo, toche na moto. Eza manioko akokalinga dans to bandi na na kotokisa e. Voilà, yeyo. Ezo toka. Nzumbe kotoko se kotoko. Faut pas aller mba makasi eh. Eyo kaka mulungi. Poza la poto poto te so kalingi. Oza fourchette na yo. Au moins des gens des okota. Donc ah ce qu'on a quitté ça. Voilà. Na yé nango. Et voilà. Midwinga. Voilà la famille manioko na ngai yo na tokisi e na baki ya kokalinga elimba makasi te donc pour moi na mutu so kalinga manioko ni zagu mena muno ko za poto poto mafuta na biso yango wana manioko yango yo za moto manioko na biso yango yo donc to tokisi yango me toki makasi te donc faut pas elimba makasi pour garder pour piquer les guinango et à la question manio qu'on a bisoyé yo ma foute en wana toba ni to kalinga toba il faut pas manio que le mama kasi pour te kalinga mo li tout donc manio qu'on a bisoyé en wana voilà manioko na nga yango yo na kalingi yango tomoni ndenge ebeli to awawa na ko akompagne yango na ketchup nanga voilà bon appétit.